Bandi kuna ngai na pesi bilongo te na nkombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Bandi ngai mama Deline na elisu liboso na bino mpona continue message oyo na bandaki nasalaki dernièrement. Yango avant tobanda nanu na nyonso tobondela po ete Saint-Esprit azala na biso tobondeli. Nzambe papa na biso na lola mosese likolo mpe na se kolo na biso Yesu Masiya toyeli liboso na okolo papa kopesa o merci na nyonso ozosala katikati na bomoi na biso. Ngai na bandeko moko na moko bakolanda nga katikati na video oyo topamboli oyo tokomisi yo tonetoli yo mpe toza malamu kolo ozobatela biso ozoprotege biso na bataki nyonso monguna satani ozopermete te biso tokufa papa. Yango toyei kopesa o merci tokomisi yo papa. Merci mpona ntan oyo opesi ngai lisusu makasi ya kotelema so na ngonga oyo mpona kopartage message oyo mayele oyo opesaki ngai mpona kopartage yango na bandeko. Saint-Esprit na belelo zala na nga Saint-Esprit, zala na nga dirige nga na oyo nyonso na koloba Saint-Esprit zala na nga na telemeli oyo nyonso ya yo to nyonso koya koderange nga papa eza mosika na nga na nkombo na Yesu Masiya oyo nyonso koya mpona kolongola maloba katikati na monoko na nga kolo ekende mosika bisika bikauki bizangi bato papa. Nzambe napesi ndeko moko na moko akolanda video oyo na maboko na Saint-Esprit zala na ye kolo de azotala video oyo molimo sample yo lobela ye à travers video oyo papa napesi bango na maboko na yo. Nzambe napesi ndeko moko na moko akozwa video oyo atali mpe apartage yango na bandeko nyonso papa mona bango papa napesi bango na maboko na yo mpe papa ekina ekipi mobimba papa oyo bakopartage video oyo napesi bango na maboko na yo kolo oza Nzambe na bomoi topamboli oyo tokomisi donetoli okolo Yesu Masiya oza Nzambe na biso oza elonga na biso oza makasi na biso papa kolo topamboli Yesu Masiya oza malamu nyonso tobondeli na komba tata mpe ya mwana mpe ya molimo santu amen. Bandeko na ngai ne kaka na se présente ngai mama Deline na Yesu liboso na bino na ntango oyo mpona kopesa message oyo nalobaki na continue message oyo nalobaki dernièrement ya makambo ya biloko ya kolia na explikaki makambo ya biloko ya kolia dernièrement yango nabaki na kolobela sikoyo misiki lelo na koexplike misiki mpe ndenge ezokoetufe biso na koexplike yango avant na kota na message na kosenga na bandeko moko na moko merci baoyo balandaki video wana bavideo nyonso wana natiaki epuis bapartageaki yango. Nzambe amona bino, Nzambe amona moko na moko na moni modele kopartage bavideo te. Nzambe amona bino elakisi mpena bolingo oyo toza nango ngati nazosala bavideo oyo eza bolingo mpe kao naza nango papa na Nzambe na bi te mwa moke oyo ngai nayebi na partage yango na bandeko yango na yo mpe ndeko oyo ozozwa ndenge ozopartage na Nzambe azomona yo, Nzambe azomona yo poka à travers yo partager video ndeko moko mpe azwi mayele ka parti ya wana Nzambe azomona yo yango wana napamboli Nzambe mpona bandeko nyonso oyo batiaki bakommentaire natanga bakommentaire na bino merci na nyonso natanga bakommentaire nyonso. Nzambe apambola moko na moko, Nzambe apambola papa eki na ekipi mobimba. Nzambe amona bino dernièrement nalobelaki makambo ya biloko ya kolia nazo explike eloko esalaka ke mpo Nzambe alobaki ke ekomi ntan oyo akosolola na bana na ye lolenge oyo nano asololaki te na biso avant. Nzambe alobaki yango molimo na ye molimo na ye kosala makasi na ntan oyo tokomi na ntan ya suka oyo Nzambe alobaki vraiment molimo na ye kotravaye na bana mike mikolo mibange tokomi na ntan wana yango wana lokola Nzambe alobaki ke Nzambe alobaki azolongola bana na ye bavoile oyo molimo satana akangaki bango yango wana ngai mpe na profite na yekisa bino makambo oyo nga nakutana nango lokola nabaki nazoba makambo eza spirituel oyo nga nakutana nango na vi na nga spirituel yango wana nazoloba mpe makambo oyo nga nakutana nango nazoba makambo to nayoki mpa mutu oyo nga nakutani nango yango nazoloba mutu oyo koyoka yango Nzambe akosunga mpe so
saleli yango o comprendre nga mabobele na monaka na yebaka te mais nzambe kana bomoni na nde nzambe expliquer nga mama mosusu na lobela ki biloko kolia kuna confusion tozuna biloko kolia to sambela kuna biloko nyonso o to kolia o ya ongi zo mela to maladi ya onzo ko étouffer biso et tout ça les témoins to mona vraiment ba makambo za spirituel na ba fina biso ezate le lorsqu'on a ina lobela muziki pe ezoko étouffer biso bana nzambe ezoko étouffer Saint Esprit kati na biso moya manifester puissamment kati na biso ezate moya to mona vraiment makambo za spirituel ya moya to vivre makambo spirituel na vie na biso ya bonzambe ezate ezoko empêcher pe bato bele ko sura na nzambe ezoko empêcher vraiment makambo bele kati na biso muziki yango lelo na lobela muziki par rapport expérience nanga leri na kubanda lena bandi kosambela sika ezaki vraiment na 2002 onzamba lubana na litoi na 2001 nzamba lubana na litoi na le kosambela nzamba mbalu nzamba lubana na litoi na 2001 na dai no kosambela te ona lubale nyonso ke muntu pata sambela te nzamba ko kusola na ya ko lubana epi likamba akoko lubana mingi peza ko lubana openda ya kubenga yo so na kosa na kubenga ko lubana pe na litoi peut-être bongo donc c'est ça pour les ezaki ko sala milanga na demi dele na bandi ko sambela na pesi na mambo nzambe makasi na yeko comprendre que mambo nzambe vraiment ya solo na demi dele wana na mipesa ki makasi na ndeko sambela na lubaki kenaza la chrétienne oyo vraiment les bazola ça mon sebali wana sert en Christ batbamona o na Kishasa le bato be bonga na Kishasa na tsaka ko sambela vraiment formati makasi ne bato mfu basambela ba réveil ngana tsaka ko sambela l'église à réveil na Kishasa ngana zaki ko sambela na protestant na kuli na protestant uzaki ba kuli ya protestant na kuli na vima na kuli na protestant après na bande ko mona bande ko mususu nde bazo sambela ba réveil bazo sambela makasi ne ndomo ba na bango bazo sala ba obanga na bango nzambe te bosa mambo kubatama batama ya mpenza na bande ko linga ma vie ya mambo sambela te ngana za libre na vie na ngana sala o nyusu mteme tinda na sona muni za bien na sala mais eloka bien na zaki forma ko linga ko sa bula mpe ko banga nzambe na ndeko iba kenzamba za kuna malumba iseki biso lifelo ezali na lolo ezali na sona baki funa kendi lola ona okele lolo ezali sengo lifelo eza moto na bingana koke lifelo te lola ni na ebeke funa saka malamu après sikoyo na 2002 le ngana bandi ko sambela na lobaki na zala chrétien kwa solo nde nazoki référence na ngizaki mo moso na ibaki na ngola ko ngizaki aimé na lobaki ke ngai ifuna za lokola aimé na ko comprendre ke ne ko ta ke aimé ande ko ka muzika mkita ndo bana de adeli ma muzika mkileza mabe pourquoi nous ka muzika mkileza mabe oui ando konta ndo na masanate yompe a partir na ye référence na ye nga ana poto na deni dende kristana ba do ba ki no komela na ko yo kati muzika mkilite ngena ndo ka muzika mkilite a partir ya wana 2000 nyoni zaina 2002 nzamba bale kosoda na makasi ko yaka na bunzambe nzamba zo soda na makasi azo reveninga ba shuska shi azo lobana na makambe belebele ona yoka te na mukila zo manifester puissama kati na ande ko reveninga makambe belebele ma ba famille makambe belebele fuma makasi ndena ko comprendre vraiment que nzamba zali mamminga bana so zo bisa ba ibi onte ba no na ndo comprendre que bon après sikoyo ngana akuzongela muzika mukili na akuzongela ondeni kuna bande ko kende musala mutu abane ko memanga na fatina musala azaki kota muzika kofi na nini so ngana azaki tellement mutu na lingaki kofi makasi siko ne ya kota ba kofi pe oya kalonga na yebaki ezaki ba kofi wa ba wake up ba mashi ba kofi wana o ngana yebaki ya ba periode na biso wana en tout cas les azotango esaki ezokotanga ezozongelanga après na kikozongela muzika ne nazongela kyomboye nazoyemba no yemba mkomsumba nanga
e ade nazoka mo mikolo nyonso nazokoka banzembo akofi oyo oyembaka te oyo toyembaka te totiango na ndako na biso te banzembo totia yango te todesida na ndako na biso miziki yani ekota te ndenge yo konkoyemba nga na esimba na nga nati bazofinga na bango mpe ye nzambe te bazoloba na bango normal nga ndenge nazwaki makambo kosambela na ndenge ya mabe eza na rapport te na makambo kosambela makambo kosambela ezaka totambo na obanga nzambe tobombelaka tosalaka bolamu yango wana makambo ya misiki oyo etali nango makambo ya nzambe te na reprove mibali na yango mobali na wana remakaki aregretaki pourkui nazongeli yango eputa toyokanaki ke tokobetaka miziki wana te na vi na biso ala plus sikoyo kaka boye nabondela nde nabondeli bandeko na nga nasisi kobondela mokolo mosusu antuka nasalaki ata bainteme nengimeleti nasaki bainteme bala nakome kozongeleli na ngango na deside mpa nazongeli na ngango ata bainteme nazoyebako alapre bandeko na ngai mokolo mosusu nasisika kosambela boye namataka na ndeto boye nzambe ayebisinga na lito ebokama nzambe ayebisenga nzambe ayebisinga lobi eza malamu yo na bomoi na yo mobimba nyonso na bomoi na yo oyembaka banzembo oyo ezopesa nga lokumu banzembo ezopesa nga lokumu yango yo nde fo oyembaka soki nzembo wana ezopesa nga lokumu koyemba yango te nzambe ekoyebisa nga ndenge wana nde nzambe abinabona susu nkinga na bi nzambe abinayembaka na vi na nga mobimba nyonso alobaki nyonso fo oyembaka banzembo ezopesa nga lokumu soki nzembo wana epe yango lokumu te koyemba yango te esika na yako kompreke nzambe asepeli te ndenge nazongeli miziki kwa mokili apres mbango natikaki yango bandeko na nga raisonne eza te ka paster mutate oyo na sherke koyemba miziki ya mokili te nzambe moko alobi nango na litoi soki mozongeli yango seke vraimen wana nayebi te soki oza nani natikaki yango wana mpo tondoyembango te apres sikoyo na ndako na biso mpe miziki wana ebandaki vraimen kokota te ata moke bande kokota te sikoyo eloko nini yaki koleka soki toke siko bafeti toke kokuta siko bamiziki wana bafeti epuis omona so batie surtout bakofi oyo akala wana ebandosanga ezokotanga epuis oremarkele ozokepe na bandako ya bato mosusu bandako ya bato mpe basambela me okekuta bamiziki wana nde kokomba te pourkui nzambe atikani bato mosusu asambelaka ne mayembaka naye bamiziki wana aza alesi me nga nzambe alingi te nzambe moto aboyaka alingaka te nayoka miziki wana oke ekoleka nango apres sikoyo eloko nini nakoloba sikoyo mokolo mosusu wana sina tika miziki wana yoka yango te totia yango te na ndako na biso todesidaki mpe sikoyo ke soki feti wana eza na miziki ya mokili biso tokende na biso te swati tokokendele babanda bamesa mama miziki ya mokili tobimi na biso wana ezalaki nde wana sikoyo kuta ekoma ata soki na kokelanga feti wana soki kaka bamiziki wana ezali to esika moko okende mwa nzambe abiso na to obima place mona yo moko obimika na malembi ozomamela wana ezalaki vraimen bongo te na periode wana oyo ya katikati wana baperiode wana ezalaki vraimen bongo te ozokende no mpe nini memi motaka nga nayoka nango te sikoyo mokuse ekosala nde nini mokolo mosusu nalala naloti ndoto nakoti concert ya kofi nazobina nisika kofi na concert nalamukanga na bipo ndeni nga naloti ndoto nakoti concert ya kofi ndoto na boye mpe nakosa natika kokota concert ya kofi te na vi nanga nakota ya papa wemba ya Bercy ya papa wemba na 2001 na esika a bongo ndeni nakelota ndoto nakoti concert ya kofi ekoleka deuxième fois mokolo mosusu elekileki mikolo naloti lisuki nakoti concert ya kofi ngabi ondeni nga nakekota concert ya kofi so deuxième fois troisième fois nayekolota lisusu ke nakoti concert ya kofi na moni yango grave bandeko na nga soki omoni oloti ndoto moko erepete 3 fois ate eza na baécart seke luka oyeba ndoto wana elakisi nini luka oyeba ndoto wana elakisi nini po ndoto oyo eserepetaka 3 fois eza na signification donc ndoto wana eza na confirmation omoni ndeti okolota mutu moko boye aza na misala mabe oloti mutu moko aye kofina yo mutu wana aye kofina yo première fois naye oloti ye bondela to oloti mutu wana aza na misala mabe obondeli nzambe eske eza mpenza ye to balati ye to nini so deuxième fois so omoni ye bondeli troisième fois so omoni ye seke eza ye bazolata ye te seke eza ye mpenza po troisième fois ezalaka confirmation ozomona soki oloti ndoto moko boye se repete na dino 3 fois eza na message makasi ninga oyeba ndoto wana
timi lenga na lote quand trois fois na koti na concert à Kofi pour voir kutu ko mobile na mazo benda na depuis ma to bima place zo benda na concert wana na bititi kanga star na ngazo ya star na mpe ko faire na ba jipi na e ba na zo le exene Isabella nazo galesta bange wana sasa ndeni ngana otobondela makasi na bonne penga makasi mkola ona loyo mtobonde makasi ke lota ndoto okoti concert Kofi na mona ko sipenga binza na ko ngelo bani na benga se moko to deuxième fois na lotaka na benga se mona tuna kana bi ndoto na loto mo deuxième fois ngo période mona lotaka konso na loto na koti concert Kofi la kisini abina ngati loko bando linga Kofi makasi leo zaki na ngosambe to ndo linga Kofi makasi eza esprit ya ici à Kofi eza kati no fo le kana délivrance obimza molimo wa Kofi na pana ngabi ngana le kana ba délivrance beli na 2000 bon o penza na comprendre tenga na Seigneur eza nina na mona donc à système na fuka mpe na binza mbe molimo wa Kofi so eza pana nga ebima après ko le kasu so bi na elite so ya ne so kindeni na esi kolota Nesi bolota ngai na koti su kota Kofi tozi mfana na comprendre kote pourquoi na loti su ndemana mais na comprendre ngote sikoro bonande ke to décider na biso ba en tout cas et arrive vraiment que to lingi su ba musique wana te to en droit to la kinité boyo parce que donc on est na ki komona et là on a ko comprendre pourquoi na mane ko lota ndoto kinana concert à Kofi boyo kanga na exabino nzokande omundi toke na ndaka muntu to oke quelque part ndi mkola suka ona lota kike na zeli na concert à Kofi ezali samedi na muntu kele na nganda taba tozolia taba mbalo batiki ba misika Kofi akala wana so na bati afali bati misiko asika ba Kofi asika loko na yebi na ngango te ele kana nango sans problème tout les obéta nango esala ngelo te mais soki bati o ngana banda kolinga o ngana yebi onga na bale kolinga soki batie yango na komona ke ezokotanga ye po nini na remaka ke bale kokotanga ozo boya yango me yango ezokota koyeba tiango ndenge na nde koyeba soki oye na ndako ozosala ata mosala moko boye ozoluka oyemba nzembo moko po ebima olebima nzembo ya Nzambe ezobima nzembo oyo oyokaki lobi place ozalaki ezobima kwa nzembo ya Kofi wana besika so na ko comprendre ke banzembo oyo ezokotaka nga na mutu esika nazoki décision ke tokozala sute sika bazoyemba banzembo wana po ezokotanga na mutu le na ndako leo ezoluka oyemba nzembo ya Nzambe yango ndi mutu ezowelele ezobima oli boso esika na comprendre ke ezokotanga atozobeta onkarani ezokota okaka aya prisikoyo elo ni na koyeba langage nini oyo na bale kolota ke naza na concert à Kofi po eya kosala na siko awa mko mususu to bale kobeta so iso mutu tana tezo tupiki so mutu bale kobeta ngana lobi période wana kutu nazaki kokende matete kuna période wana pega moi bu jeune fille ya sika wana pega to ko ba jeune fille ya sika boy wana bozi azosala stiti nenti su de iso na obeta so mbana ngana biza ki période wana DS nenti su DS to joli data abimisaka ande ayemba kinzembo moko boye nzembo moko eko bayemba kitoko na nzoto ngana zangi bala mama memanga basambelanga basali maseko kipo baboma ngali ali na bandi koyembela mobali nanga bandeko ezaki kalakala mingi nazoyembela siko mobali nanga nazopesi ezaki lokwa lisolo yango bandeko sozobeta ta lisolo atanga nde naobeta boye funa yeba makamino na oloba na bino po oyo nga nazoloba na bino ezokota mpe kati na netende na koexplike ezela siko nga nazobetela mobali na biso toyembaka miziki wana te toyoka yango te mais siko nga papo ya référence période wana nazobeta siko lisolo ndenge bon ezalaki bazopekisama kobina baopesama kobina mpona nde kobina nzembo wa makasi
suna telemi na zo bina suna ola tsamba na ndi na ndo bina nga binze mo ela kitoko ndi na linga kon periode wana bi jeune fille ya sikako mo na zo yemba mo kitoko na nzoto zangili ba na zo yemba mo pe awa na zo yembela pe mo badi nanga bandiko na yemba ki moi partie vraiment na bini pe wana na saka mo ba fieka wana bwe na bini wana bandiko nanga e ko likano leo yeki eloko ni siko ya kosalama eloko ya kosalama omoni na lobelon un jour eza makambo spirituel eza ndenge nini nga soki nayebi mutu wana soki nayebi mutu wana tosololaka ubi aza ndeko nanga soki aza na likambo ubi aza na esprit de mort liwo ezotungisa ye nga na omona esprit ya ndeko nanga wana ekoya koyebisanga makambo oyo aza nango nayebi te so bocomprendre yango nayebi te na olobelango un jour beka toba mambo spirituel no tokoti tokomi na baniveau wana te me tokomaka mpe na baniveau wana omoni so ozosambela na tobangoka moke mpo loko ezokota na mambo na olobela lelo soki ozosambela ofukami ozosambela omoni présence ya mutu moko to ndeko na yo to camarade moko abimeli yo ozomona ye ozosambela ozomona vision camarade na abimeli yo to ndeko na yo abimeli yo setingi lobake eza esprit na ye do ye aza na omuntu so aza na esprit de mort akoyebaki aza na esprit de mort ye moko akoyeba te me esprit na ye ekoyebaki aza na esprit de mort soko esprit na ye ebanda kokende koluka aide esprit na ye ebanda kokende koluka aide mingi aide yango abanda kokende koluka pa bato oyo ayebi sikoyo azoluka aide sikoyo nde azoluka aide wana azokokuta yo sikoyo so ozosambela esprit na ye koya pa na yo azomona kende yo ozosambela boye nga naza na besoin ya aide do ni basambela mpo na ye ozomona siko bato ebele bamonaka yango te me nga namonaka yango mpona vivre mambo ebele spirituel do nayebi bandeko na nga ndeko nayebi ke soki ndeko na ngo aza na problème ayaka na position oyo ye moko aoyeba te problème aza nango me nga siko na oyeba mpo esprit na ye nde moto ya oyebisanga likambo oyo aza nango eza na moto mosusu akobenga o na mosika so aza na problème oyoki so ozosambela ofukami ozosambela oyoki ndeko na yo to camarade no azobelela yo azobenga yo to mosusu adeline olokalize mongongo wana eza mongongo ya interne dosi kengi lobake bondela mpona motu wana aza na problème bondela mpona ye surtout so omoni abimeli yo ozosambela omoni ndeko no abimeli yo seke abimeli yo mpo amoni yo ozosambela ayebi ke yo nde ozosambela koele ye donc esprit na ye eyebi ke azokufa kala te esprit na ye eyebi ke bazoboma nzoto wana kala te azokufa esprit wana ekoki koluka aide mpo yo oprie mpo nzoto wana ekufa te mpo esprit ekufaka te nzoto moto ekufaka esprit so ekomi koluka kotambola partout na bato oyo ayebi mpona koluka aide babondela mpo akufa te sikoyo nga namonaka ndeko na nga to moto nayebi to camarade to motu nasambelaka ne ta mosusu akobimelanga so aza na problème surtout ya liwa akobimelanga ya akobimelanga bonso nasambela esika na kokomprendre ke ye aza na problème tant mosusu mpe abimeli yo ayebi so mpe likambo aza nango sikoyo naza nayebi sikoyo baleki na nga nayebi ke oyo so aza na problème alobelaka nga ayaka esprit na ye yaka ayebisinga mosusu nayokake na mosika azobela nga na mosika yade tala na problème boye na problème ozomona ozoyoka ye sikoyo naye komona leki na nga wana azobimela nga me azoyebisanga makambo nazoyoka te donc esprit na ye ezobimela nga me nazoyoka mambo oyo azoloba na nga te ata nafukami nazosambela nazomona ye abimi le ya kobima me azoloba me le azoloba nga matoi na nga ezoyoka te nafoki azoloba na nga azoloba me matoi ezoyoka te après sikoyo na mokusi nakoesika mbie mokolo mosusu bato so bocomprendre te problème te me mokolo mosusu nakoesika mo clair bocomprendre likambo ngo ndenge esalamelaka spirituel sikoyo eki kosala periode yango nazomona leki na nga azobimela nga azoyebisanga makambo nazoyoka te donc nakomprendre ke leki na nga aza na danger il faut so nayoka makambo oyo azolobanga nazobonde
bonde la penza bena otuna nzambe problème nini ndeki nanga azolinga yebisanga o nga nazoyoka te nzambe pa azoloba nanga likambo moti esaki mo quelque jour ya ona baki te nakota mabondeli mpona yeba likambo nini ndeko nanga aza nango oyo ezosala boye nabondela mpe mpona ye mpo azobimela ngai teke azoluka lisungi nabondela mpona ye soki eza esili de mo bien problème nini ok nakoti mabondeli premier jour ka ya priere nanga na gene tosala makamini te premier jour ka ya priere nanga na gene mbamo nazolota siko nazobondela makasi nabonde makasi moko namoni neti ponge eyibinga na kofuka maka ponge eyibinga na bazolota ndoto nazosukola na douche le naloti ndoto nazosukola na douche alapre na sisi nalati bilamba na bini sikoyo kuzina yango mpai kotanga na mobali na ndoto yango ale basengenga sikoyo biere bamela nga bibino boyebi ke ndako na nga biere ekotaka te baliko biere ekotaka te nga biere ekotaka te me bozela kaka tozalaki mutu na balcon nga bozela kaka na binela bino nzembo mbamo bandeko na nga na bandi kobina nzembo wana oyo nayebisi bino ya DS wana soki joli leta na bandi koyemba nzembo nazobina na fiere nyonso nazobina siko namoni nasi na babiso ozali na balcon siko nase kuna namoni leki na nga oyo nga na bande kolota ka na ndoto oyo nga na bande komona kolota na ndoto komona na bavision azoluka yebisanga makambo me nazoyoka mambo azoloba nanga te namoni ye lisusu nase azoyebisanga makambo yade azoloba nanga nga isi ezela nango ngafuna binela bato nano banzembo oyo nasisa kobina nazobina mbala moko puna ye kosusunka babi kama nazobondela ndeni naki koyimba nzembo nabina bomba monzamba yekoyebisana na lito ya bia delini oyebi poko loti ndoto oyo ozobina na ndoto poko loti ndoto oyo ozobina nga bina ye nayebi te alobi na nga po na boye mpe obinaki nzembo wana oyembaki yango abina oyembi nzembo wana yango nde etufe yo abi nzembo wana etufe yo yango omoni ke mwe oyoka makambo leki no aza nango mpo ayebisa yo eza te leki no aza na problème sérieux aza na posa ayebiso makambo oyo aza nango me mwe ayebisa yo eza te mpona nini yo oyembaki nzembo wana mpe obinaki yango nde omoni ke mwaye kutu akangana sololano ezozala te mpo oyembaki nzembo wana yango moni oloti ke ozobina mpe nzembo wana ozomona bamunga na kamo nga mopi na rezonga biye na binilaki mobali na nganga na bandeki kopesa explication mpo mobali na lobetele lisolo alobi kosala subongo te nzembo wana eza bien te abi nzembo wana eza bien te yango leyo oyembi yango nzembo wana ebebisi yo mwa oyoka makambo leki no aza nango eza te tala ndenge ozomona leki no azobengwa aza na posa yebiso makambo aza nango me mwayo oyoka ye eza te mpo makambo wana eza makambo ya molimo leki nanga azoyebisanga na molimo esprit ne moto eya koyebisa na likambo ye moko ayebi te me esprit na ye moto ezoya koyebisanga makambo yango nkotuna kobetela bino na kosala video na oyebisa bino ndeni esprit ya moto ekoza na communication na esprit ya moto donc esprit na biso ekomunikaka ozomona esprit na yo na esprit na nge ezosolola mpe donc ezalaka siko bato nde moto nde bayebaka ngo te esprit na yo ezosolola na esprit motu me yo oyebi te nga na kosola no na esprit na yo mo oyebi te me esprit na yo ekoyebisanga makambo oyo oza nango esprit na biso eyebaka makambo biso toza nango nzoto yebi te me esprit no yebi makambo nzoto yebi bona tokota makambo suna kobela mpita ala presi ko ekosala ke napindaki mpe ka nzambe nasala nini mpo aisaba nanga se repentir nasenga bolimbisi ndenge nayembaki nzembo wana epi nabondela mpo efe nango wana esalinga elongwa na nzoto na ngai nabondela nasenga makila na yesu masiya epetola ko ampe esprit na ngapo esuyaki nga kana luba esuyaki nga nzembo wana esika soki naye comprendre ke yango na banda koyeba te soki nayoki misiki wana ya kofi peut-être na ba ou bien quelque part yango na bande kolota na concert ya kofi
donc yo ozolanda na suko yo kakoza na kolota koza na conseil à Kofi na conseil à Papa Wemba na conseil moko seke lingi lobake oyoki miziki wana suko yo kano miziki onte siko yoki miziki wana oyoka tona moyi boye donc yango zolota na ndoto ezoko etufe yo donc faut bondela mpona miziki wana ndenge ebebisi matoyi no ebebisi yo donc esika na yako comprendre yango wana esika na yako comprendre ke ndenge mande kolota bandoto wana ke naza na conseil à Kofi ezalaki na mpe ko esprit ya Kofi zoki esprit nini na wana epi na mate pana na dese wana lobaki ezalaki bongo te ezalaki ndeke nga siko faleki nde na bondela donc po ebando ozaka yo bondeli makasi nde oloti bongo donc lete obondela makasi nde nzambe arevelaka biso eloko ezosue ezosali biso ozomona lete obondelaka makasi nde nzambe alakisaka biso siko biso nde moto tokompanaka te alotika lino nango mpe ka bongo omona mpe tambola yo olotaka te eloko mo tozomona moko eza nango normal mais nga siko lelo boye nde nakoli boye nazwi siko mayele ya bolimo naye komona sikoke esiko nga nasaki bere na kala nayebaki te lelo siko nakomi koyeba yango lelo siko nayebi ke to na mongi etembele nazomona mpena manifestation ya saint esprit te nazosentir présence ya nzambe te naosentir boye te funa kotela yango mabondeli nde nakokota mabondeli nzambe akolakisanga eloko nini oyo ezosalaka etufe ngai ozomona yango na oyo nakoyebisa bino bandeko na nga miziki ya mokili eza mpona biso bana nzambe te miziki ya mokili naoya na miziki ya nzambe nsima nazolobela nalobi na miziki ya mokili yo oyoka moko bana nzambe ebele baoyoka miziki ya mokili bana nzambe ebele nzambe aza akosa travailler na bato aza akosa manifester puissamment katikati na bomoi na biso soki oyoka alo miziki ya mokili wana bandeko nanga moto ayokaka miziki ya mokili wana yeba yango ata olotaka na yo eza nango normal oyo olotaka mais ozwaka barévélation ozwango te olotaka bandoto ezopesa message moko ozwango te omona mpena esprit ya ndeko na yo eya kosema oyo lisungi omona nkutu ndenge omona te bato ebele yango mo bato ebele tozosambela me tozomona makambo ezomarche te tozomona mpo derien mpona nini moto asambelaka omota mosu bato eglize po bosambela na bango eglize boza na feti mpe ya eglize bati miziki ya mokili tala ozomona bato nyonso ya eglize bazobina omitala obi nzambe obanani onga nazalaka na bango bato nini onga nazalaka na bango seigneur moto oyo asambelaka me na ndako na ye mwa 20 ezalaka te na oya nsima na makambo masala donc yo osambelaka so oza na posa osanti makambo spirituel miziki ya mokili tika miziki ya mokili tika na yo tika na yo complètement so okepe place omoni bamiziki yana bazokobeta ezobeta miziki yana bima na yo notre période wana ezalaki kaka yo mofoto ya décision ke soki bazobeta beta miziki oyo nabima nanga mposo na ye na ndako ezozongelaka nga onoyemba no miziki ya nzambe me yango nde moto ezozonga nde nazwa décision me lelo oyo okende place vraimen boye soki miziki ezobeta baninzambe akomo balobima saint esprit akomotungisa yo saint esprit akomotungisa olongwa place oyo okosala place ote longwa place akomotungisa ozomona maintenant liboso ezalaki nga monde nazwaki conscience ke na kofandaka sur place bazokobeta miziki oyo te ala pe saint esprit basunginga akomi koloba na nga ebima place okozala place ote ebima place c'est ça yango nazoyebisa bino mpo bozwa mayele eza moko ya eloko oyo ezokoetufe biso ete tovivre makambo spirituel te na vie na biso wana nalobeli miziki ya mokili toke siko na miziki oyo tozobenga miziki ya nzambe lokwa nzambe ayebisaki ngai nayembaka miziki oyo ezopesa ye banzembo oyo ezopesa ye lokumu nayembaka miziki ya nzambe nakenda okambala moko na 2014-2015 nazalaka na Angola nakendaki Angola nauti Angleterre naki Angola kokoma nakomi kuna na Angola nake kosambela l'église moko wana pembeni ka ya église de réveil kandi ezalaka okomi na église eza pembeni ya église boye nakende église yango wana sikoyo nakekuta bazwi nzembo moko kuna
na sepela tina nzembo oya wa muizimbie ba yimba kawana oyo natamwa maladi ngana belela kayo eyondelisi bangoluwe kombo mususu ezali te kaka kombo na Yesu yango etikana belela elelo Jésus belela Jésus échoué banguna ba échoué dona kikuta sonze mwana na ibaka ngote le na kokuna na nino inzi bonki toko na sepi na tozobina lola fongola lola pour na sepele na nzemo leso na kozonga na Angleterre na badito koyemba nzembo ngabi nzembo mona kikuta na ngola kitoko le kamana na lobiza kanzembo ya muisimbi ngabi nzembo muisimbi muisimbi sanzembo kitoko boy alobi ezaye apena komi kotsompe na télévision na komi koyemba ngwa tuke ezalaki na problème te bandeko nga na zoyisa bino makambo nga na vivaki oyo nga na vivaki te na koloba te oyo nga na mona mabe yango na koloba te na mona mabe antuka nzembo wana na yemba yango na tia yango na télévision na mona eloko moka mabe te bandeko na nga to continue après mbala moko ne na ekoya ana Paris na ekoya ana France na eko kama mo bwayisinga ayaki na sala esuki la ayina bandi ko sala esuki nde ayisinga bita tsanzimbo oya muisimbi nga binzimbo nya binzimbo ibinisika na bimi molongi elekeni mokili bakomi kotuna na sali ndenge ni nzembo wana kana siboyo na tsango wana binzimbo mokito nga bineki mote atama bibini siko ya muisimbi to bantu to yembi yango pe to tsambe na kinzo to tala kama na kandi pe suki akena ye na fetira na pina kontina ko yemba nzembo le na kontina ko yemba nzembo na luka pe na découvrir na bomo mba nzembo su nini ezali ndele ko mona nzembo oyo asala kana ngonga na tango na ye alongola kasoni nzamba lole asala kana ngonga na ye ko mona nzembo mbande kuna ngai après na tepe nzembo ngozo beta na télévision na zola na lokwa na ibaki na ngote na ulanda onde bazobina wana na sepeli pe na nzembo ngo bandi kuna nga o nala la boy mkolo na la boy na mona ba somo ko bizana libanda na kumi na libanda bu bazo na keni na kendila na porte e bela ba demo na libanda ba dekoma e bela ba demo bazo tindi capote na fenêtre bazo tindi capote ndona kendila ba demo sorti na sorti ya ba nyama ya ba tulukwa ba vampire lokwa ba vampire ni ya ba tulukwa ba ndona zo mona ba ya ba nyama ba tulukwa makatu ba tulukwa ba demo ya sorti na libanda ba dekoma na zo tala na litsambe na au nom de Jésus beaucoup kota na ndako te ba demo bebe beaucoup kota na ndako ba usali beaucoup kota na ndako te na susu ngana na mukanga o nzambe na o likamini ngana na mona boite na vie ba demo bebe boite kamini na bande ile sina lokwa pende mwasika ndeke ezalaka na teli su nzembo ezoko beta olala boy na zola leka na sisi bobonya na tamu tubo na santi buba bazo forcer porte bakota na telema bona na zotema na esprit na boyete na kibomoto bete na telemi na esprit na kengi di la porte boy tala ba de mo fuka de na monaki na binzombe na o makamni na nga na zo mona oyo eletina après Neko tali susu nzembo ngo na zobi na kutu mkolango so na tie na zongeli na zoe banso na zobi asala kana ngonga na tango na ye alomola kaso ni na zoyemba ona télévision zo beta na pena oyemba na la boy bande kunanga na zo kabate musko ba
démon siko bazo mata escalier biso na 3e niveau ba démon na siko na tali siko na se na ba tondi be na old muke za côté na biso na be ba tondi ebele bazo luka ba mata siko ba sa deni ba o bazo mata ba o mata ba o so wa koma na suka nga mata boy moto siko nga kuna biso za tellement moto eso eso sikisa bango bazo koya moto eso sikisa bango bazo koya qu'est-ce qu'on a comprendre de l'autre côté Mwana mkinga binzambe nanga umakamunga na komi komona so na ndali bande kuna na okosa binote na zo kosa binote ngana vivre makambo wana na vivre mbonga mamutu zo leka na spirituel na mona nanga yango na mona nanga mamutu zo leka na spirituel après na mona nikolo ane communication na zo bonde na binzambe ndenge ni bademo bazuluka bakota na ndako pourquoi bademo bazuluka bakota na ndako mbala moko to kaka to mu to la mkabu gege balobi OK to bandi ko luka koyoka eza gege to eza Jésus to bandi ko luka koyoka ndira ko zomisi eza eza Jésus ozonzi kwete eza gege ti alobi Jésus alobi gege na la boy bande ko nanga na moni susu ba démon na bazo menacer porte les bazo menacer porte ba kota nazo ba ko nom de Jésus bo kota anda côté après na ko susu ngale na susu kinga bi oh Seigneur maka mi ndo ngala zo muna ko ngale ndabuzu ba koti na ndo chance ko ba kota ti na boni na la bonzambe abandi ko isanga na litoi nzamba ebisinga boye bande ko boyo kama nzamba ebisinga alobi na delini makambo bino bozuluka gege to Jésus eza gege nka eza gege abiwi alobi gege eza Jésus te ngana bi eza te gege alobi na eza nde gege alobi na eza ka yimo te mtemba gege na baza ebeye wana kuno to yoki te bato badenosa baloba ke tale tel pa yemba ko te pa yemba ko nzamba yebisingai alobi baza ebele ba musicien oyo ya bino bobenga ba musicien chrétien baza ebele o ba yembaka gege ngala bia bon adina banzembo mosusu yo koyembaka eza na gege na kati ngala ni banzembo ngala yembaka eza mpe na gege na kati abiwi banzembo ebele oyo yembaka bayemba mpe gege na kati ngala bi doki ngala yembaka gege adina deli yo yembaka mote abi yembaka gege te poso yo yemba ona monoko na obo olobaka na ogege te po babombaka yango balinga te bima gege babimisa yango eloko mosusu abi babimisa yango eloko mosusu yo sikoyo oyembaka ngo na gege te oyembaka ngo na ndenge bango babombaka me bango nde bayembaka gege ngana bia bon abandi kotangelanga bakomba bamusicien oyo bayemba gege bandeko na okasomo nazokanga soki atangelinga intele ayemba gege le nazokamwa yimba gege yipo ayebisimi eza baloge na bango bakota moto batiaka tindaka bango bayemba gege wana tonebi donk moto oyo eza ya solo alobi wi eza ya solo bomo abandi koyebisa ngai andi kotangelanga bakomba bamusicien oyo bayemba gege bandeko nanga lero otangela okomba motu boye lero yo ozokamwa na osisi kokamwa te sa batieli osu kombo mosusu ozotama ozokamwa na yibango ozokamwa abatieli osu po atangelaki ngebele oyo soki nazalaki nango vraimen bakomba correctement boye ndenge natangela bino bakomba baton peut-être ou pas nayebi te me nakokosa bino te nakotanga bakomba baton te po na kangaki bakomba o bien te po na ya koriske natanga komba motu mosusu oyo nzambe atangaki te yango wana me atangelaki nga bakomba bato ebele oyo bayemba bagege abi nanga delini omoni bademo oyo ozomona ebele baoluka bakota na ndako ngana bie mikolo nyonso nazomona bademo baoluka bakota na ndako alobi kasi bazolanda nzembo wana abi nango bazoyalanda nzembo oyo asalaka na ngonga na ntango na ye ngala bon alobi wi bazolanda nzembo wana alobi nanga boye bandeko boyoka nazoyebisa bino makambo oyo nazokosa bino te naza na intera kokosa te naza problème na moyisi mbiye te na problème na ye te nazoba bino makambo banzembo na problème na moyisi mbiye te nayebi nanga te so nini nazoba banzembo wana oyo asalaka na ngonga na ntango na ye nzambe alobi nanga boye
ayebisi nga lobi bademo oyo ozomona bazoluka bakota na ndako donc ezobenda bango na ndako eza nzembo wana oyo asalaka na ngoma na ntango na ye abi nzembo wana moto ezobenda bademo na ndako na yo abi tellement bazokuta moto bandako eza tellement moto yango moni bademo wana bazokoka kokota te nzana bia bon alobi na ngabongo alobi na ngabongo alobi na nga nzembo wana soko tiango na télévision ezobeta na télévision eza très très dangereux abi na nga soko tozoyemba ngo na monoko eza mwa moke sava bademo wana bakoya te ndenge alobaki na abi soki ozoyemba ngo na monoko boye abi eza elenda bademo te mais soki ezobeta na radio na yo to na telefone to na ndako na yo abi bademo nyonso oyo baza oyo baza na mokili ezobenga bango nzambe alisenga bongo abi nzembo wana ezobenda bademo nyonso esika bazali yango ozomona bademo sorti na sorti bazoya kokota na ndako no baolunga bakota na ndako no mpo bazoyoka nzembo wana ezobeta na ndako na yo donc nzembo wana oyo asalaka na ngonga nzambe mpenza aexplikaki nga nzembo oyo yango nde moto ezosalaka bademo baya kokota na ndako abedeli kotiaka nzembo wana te na kati ya ndako na yo abi soko tinzimbo wana na kati ya ndako no bademo esika bazali na bademo nyonso esika bali bazoyoka yango ezobenda bango ayebisi nga boye alobi bandako oyo bazobeta nzembo oyo asala na ngoma na ntango na ye bademo bazokende kokota na bandako wana alobi surtout soki ndako wana bato baza na mabondeli te abi bazokokota na ndako mote mpo boza bato ya mabondeli yango omoni bakokota te bakokuta moto soki bakoti na baye nzembo wana po asala na ngonga na ntango na ye ezobeta na ndako ya motu bademo nyonso baza tutotu pembeni wana bakoya nde bakoya na bakoluka bakota alobi na nga yango omoni bademo wana nde bazokota na kati ya ndako wana bazokuta soki bana baza na ndako wana bakokota ta mosu na bana bakokoma barebele na baparent bakota na bana mayele esili demo soki na soki bakowelela o kuna koti pa o kuna koti pa o abi na nga nzembo wana ememi badivorce na mabala abi bademo ele bazokota na kati ya ndako wana bakokota soti mpo bakoti mpo mobali bakoti to bakota na banzota bato ndenge asenga abi eza bademo d'esprit ekota na banzoto ya bato donc nde ezokota na banzoto ya bato bademo na bademo eza na eloko nango ekosala na nzoto ya motu abi ekotisi bato bademo ebele alobi na nga nzembo wana asalaka na ngonga na opreside abi ekotisi bato bademo ebele eprovoke badivorce na mabala ememeli bato bamari de nuit bademo nde bakota soki ya mari de nuit bakomisio mari de nuit ememi bato bamari de nuit ememi bato bana bakomi barebele esisi bana mayele po eza baesprit ekoti kati na bato nzambe esenga bongo abi na nga so ozoyemba ngo na monoko omonake eza na problème te mais soki ezobeta na télévision bien na portable bien eloko moko yango nde ezobeta donc motu na biso wana ye nde moto azoyemba ngo donc wana mpenza ezobenda abi na nga bazalaka ta mosusu soki asala bom na libomo wana bakozata mosusu de nzembo to nzembo moko bakosala yango ekobenda bademo nde moto azoyoka libomo wana nzembo wana nde motu ekosalaka bademo baya alobi na nga eza ndenge wana yango alobi na nga yo kotiaka nzembo wana te na televizio na ndako na yo kotiaka yango te mpo ebendaka bademo me bademo na bazoya bakokota te na bandako mosusu bakuti moto eza te ya malongi eza te bazokota bazosala misala na bango oyo nakokai koyebisa bino yango wana mpo nango experience mosusu nayaki kozwa nde nini bandeko na ngai nde namonaki makambo wana kuna mpe nakomi kopartage bavideo boye te
en tout cas na libale ko benga batoi so butsenti bona tizama bi tala ngandi na bi ko mo ba demo ba ko kutana nda utikala bobwe na bandaki vraiment ko ibisa batu ona ko kai ko etso na zaki na bango na bi kutaka bi mwana te ata tu takina feti batindi bonga bi oyo te oyo bina batu ba demo tu ona feti boto utende mo ba demo ba ya kokota mona ga grave pena na beto utandi mwana suno ko mususu ba de kona ngai to kenda ki kotala muntu abotaki toke kotala mwa msumo boye abotaki leto kumi kuna okuti azaki na mwana kwa mkolo mwana na azaki na 4 ans mwana mkola mbali azaki na 4 ans tokuti aboti bibi leto kumi anaka ndenge zala kaboye kotala muntu abotaki tuendaki kotala muntu abotaki leto kumi kuna bande kuna maboyoka ndeza kaka mkolo nda kuti kwa abotaki atie ninyo ate video ate nzembo wana ngafu nesi lungula mpona nini na lungula ndabiza bien nzembo onzamba la kisala vraiment makambo moka bien te ikitiki ngani mala ndo kwa tinga tala na ingani mala tinga tala na ndabi lungula ngabi ikitiki ngani tala do apesa no espace ke na yebisa atakeza mabe nango ndinga bala alaxeka ngani na mona apesa no espace ke moi monsona ikitiki mama mbuba lubana tipana mutu ngatala atango izobeta nafonda kaka nie ngamuna bi Seigneur sunga bana na ofoma sunga penza nze mwale beti azonse ko kutata defwa nangande na zaboe so muntu moka yepa na ngata mswapi alobi na ngate nzemo boe luka dina yambi bapaya na tala na ngome na ulubakaka aloko linyoke na lungla na taka nzembo nini me yipinda boye kino mtima modo kuto ngekuto na ebite to pe ba ani bande kuna mo yizimbiye na ebite me na luka ina aka kuede kaka ndiza akali kamoyo yebi na maloba na ogoti kate mutasala bomba ndekulo nini akoleka mo boto komi vers 18h30 na bengi mbali na ka kozwa biso le temps to zela kozwa biso to mona mwana oya 4 ans bandeko na ngai na je bino na kosa bino te mwana oya 4 ans bandi koloba ko mwana mwa 4 ans lobaka malobe yoka na ka très bien mwana na bandi koloba abandi ko koloba pana biso azoloba siko ye moko auta na fenêtre azoba ils sont là nombreux, ils sont là. Oh, regardez, allez surtout, regardez, bazawana ni bande de la zone parce qu'on a français moi là. Et il faut toujours tala ka bo, toujours comprendre les deux côtés. Mais là ce qu'on a monté na comprendre ma mona na comprendre ki mona abantu kanga bazawani bele regardez bazoluka bakota mwana bandi koloba azupusa mo camion soka pusa tali so bazaka wani bele bazaka bazoluka bakota bazoluka bakota mamu moso tozaki na ebisinga mama Deline mwana ko azomona batu ngana bi azomona batu mwana ke lera ke kuna to bosena so na mwana ye abetinga na makorobo azulisa lo baza susu kuna na fenêtre chambre bazibili baoluka bakota balingi bakota mwana zo ganga so na français mbala moko so tozuta kabo inaso na mutema na yebaki eloko ni mwana zo mona po mwana na zolo bazo baza azo expliquer na ndenge na kibo mwana alobi bazibili bazana azotanga bakomba banyama misusu azotanga wana donc utanga bakomba banyama bili bazana banyama boy atanga bakomba banyama moko bili mwana bande kotanga wana na comprendre que mwana azomona makambo azomona batu wana esana ko comprendre que mwana oyo aza milengo nzambe esana ko comprendre que mwana oyo aza na kaka aza netwali aza milengo nzambe aza miso ya kofuma mwana azomona mais parents baza flou je crois que bayebi ata te que mwana oyo aza neloko nzambe
mwana 4 ans ya mobali azokomona bato ndenge azodetaye ko ndenge nga na bandaka komona ndenge nga na bandaka komona lelo omona bato wana obalandaka nzembo wana baesprit wana bademona obalandaka nzembo wana sala na ngonga na ntango na ye ndenge ngai nazalaki komona ndenge mwana nazoexplike biso azokoexplike biso nga mpe nafandika nye na comprendre mwana oyo amoni biloko oyo po mama na ya tie nzembo oyo donc naye kocomprendre ke ezalaka chaque fois bato wana nde bayaka na bango nde mwana bandai koloba seke mwana monaka mama ta mosu yo azomonaka ke mwana amonaka nini na baloba ndelo ozomona nini na oloba kuna ozomona nini mama azomona te me mwana azomona boye eza te ke mwana ke kolala nga kuna bandai komona yango boye te na ndomona soki nde nalali na ndomona vision ke bongo me mwana azomona boye mwana azosakana azoganga azoba baza wana bazebele bazomatamata bazopuse porte baolinga bakota tina fenêtre ya chambre bazali ti kote mwana azoloba bongo bandeko na ngai yango wana oyo nga na ndenge nayebisa bino banzembo ebele oyo toyokaka ya nzambe oyo eza no banzembo ya koyoka te eza banzembo ya koyoka te fu totala nzembo nini tokoyoka nzembo nini tokoyoka te surtout ya kotia na ndaku mpo nde nzambe aloba na nga so oyo ndonku na monoko eza vraiment na problème te mais soki otiango na ndaku na yo ezokobeta alobi na libomi na bango ezala swati na nzembo moko oyo ebendaka swati nzembo moko to de nzembo oyo ebendaka besprit wana alobi ekoze makambo ebele na bafoyer ya bato ekoze badivorce ebele ememi bato bamari de nuit bafemme de nuit ememi bato baprofete po bademon oyo bazokota eza bademon oyo baza na demon na demon aza na service ne azoya kokota na kati ya ndako wana donc à travers nzembo wana yango wana bandeko tala nono bato oyo bainfiltre oyo makambo basali biso tala bainfiltre oyo makambo basali biso so lelo ko ndinga na lobi du video ko nzambe eksenga bobo jana eksenga nzambe na abana na delini munguna satana alongoli bana nzambe bele mayele alongoli bato bele mayele bato bazasuna mayele te ato mungu tazolo banglende ti soki ndenge nini ato mungu tazolo ba français tazolo ba balangi soki combien de langues na mukili oyo yeba yango omona ka muntu wana aza fanatique ka ya pasteur moto moyembi moko na yebi te na ndenge nzoka de mayele de muteza kolongwa ata ndenge na expliquer boza na bato beba boya mbala te mo moto ma bazo bakosi azila ngo wapi azila ngo wapi na lena naka na lamuki bona badi kokosi ya Moïse ndiye makambo vraiment na lena naka bona lamuki na bandika koloba to nzembo wana ya gege zamba lobaki ezabu bandeko na nganga na oyebisa bana nzambe nzambe lobaki na ngai baoya yesu bayoki bakokomprendre yango moni ngai mama deli nayebisi bino ke eza biloko oyo ezopermettre ete biso tosolola na nzambe banzembo wana oyo bato na biso bazoyembelaka biso wana nzambe atangelaki nga bango baza ebele vraiment yango na koma na ngai banzembo mpona koyeba te mpo nzambe alobaki na nga surtout kotiango na télévision nakoma na nga banzembo alemolo tolopa toza nango sire natiaka na nga bafandi mulacha oyo ya kala nayebi te lelo soki eza ndeni balombongo oyo ya kala nayebi te lelo soki eza ndeni banani oyo na lisusu donc en tout cas bongo donc eza vraiment ke nzambe asunga vraiment eza facile te eza pasi tona posa quand même toyembaka mais nzambe modèle atangelanga ba musicien eza peka ko toyembaka atangelanga bango bibon mpe bayembaki ninyana mais expérience naza na monde eza na nzembo moko wana oyo asalaka na ngonga na ntango na ye oyo ya Moïse mbie yango wana nga namonaki yango ndenge na explique bino mpona makambo ya misiki bandeko na nga lelo oza na posa nzambe manifeste puissamment kati na yo tika bamisiki surtout oyo mokili mpo nalobeli yango mingi te mpo nayebi deja ke wana toyebi deja me nayebi ke bana nzambe ebele bayokaka yango mpo nga na viva na baeglise oyo baeglise oyo nga nasambela
begizo ngana sambela nga oyo begizo ngana sambela suboke feti oh non hein suboke feti misika mkilisoke bandi oye batena ndiabonesi na ndiaka zate tala ndenge bazokobina bayoka ata soni te bozo bape biso bato nzambe bozo kata soni te siko nzambe a manifesté na bato bongo a manifesté mais tant auto komi bato nzambe ya moni bato nzambe bazo ko comprendre que babiloko totika les mizika mokili toza na pasi mpona kotika mbo bamiziki oyo ya nini oyo bamiziki oyo ya nini omwa moso na dete no disolo tokende kotala botaki wana oyo na nzembo na oyise ngona nzembo wagi ina ete sana olote mais tokenda pe feti mona ende abina pe muzika mukile kotala kana tana okaka masutu pona mwana na okama masutu pona mwana na sa pe video moko na ko expliquer ndenge nini okoko yeba ke mwana nazo azane do azane toile mon sekonde tingana yebaki pa mwana wana apati na yeko mona ke mwana zo sakana nazo mona ba demonde ba ya okota po deja mwana amona bonse kaza de ane do kwa nzambe kati na ye so soki muntu wa misala mabe atimbe ke mwana oyo azo mona makambo esika bayiba ke toala mwana donc ya mwana faut ko protéger bana na kolobela mbata un jour kuna papa expérience na ngai ndenge mama na protégeaka ngai ndenge protégeanga kwa na masolo na yoka ndenge protégeanga na kobeta mwa ndambu chikwa loko eyebisika mwana na obeta mpo baparent boyeba ndenge nini boko protéger mwana na yo ndenge oko protéger mwana na yo surtout soko comprendre que mwana ko azana eloko ya nzambe en tout cas faut protéger na obeta mokaka un jour na obeta donc on a lelo na suki awa nzambe azana moko akolanda video osoko moni sunyo bandeko na bo partager na biki bo partager ka ba video bolemba ko partager te nzambe azana biso prochainement na kozala pe sur video mususu na kolobela kaka makambo tozolobela oyo ezoko etufe biso mpona kolote ezoko etufe biso mambo bandoto na kolobela masanga ndenge kozala bongo nzambe azala na moko azala na moko nzambe amona moko nzambe amona bino akokisa posa mitema na bino bozwa makambo ngana oloba botango na pratique ekomi temps ya nzambe ba oyo nyonso bazana bamona